Bonsoir bandeko na biso ya Londres. Tozwaki information moko, ndeko na biso moko akufaki na Kinshasa. Balobaki ke amibomaki na bato, totanga na banini mingi, baimage ebele. Mais problème, toyebi mpo toloba mingi te, mpo liwa ya moto basalaka nango je te. Ndeko wana epare amibomaki mpona problème na ye ya ndako, batongaki soki ndenge nini, soki batongaki mpe te. Mais tozwaki image ya photo ya ndeko oyo. Tokosenga bandeko na biso oyo baza na Londres, mwasi na ye be famille na ye, peut-être bon, police ya Kini ezali ya investigation, bameka kosala nano investigation bien. Soki otali photo bien, okomona ke eza na likambo mosusu na mbeli na. En tout cas, boza bato ya mayele, bino na Londres, bato batangi mingi mpe bazali oyo basali mpe bascience oyo bazali, bameka nano koluka koyeba, koétudier position oyo ndeko na biso amibomi. Je pense que soki moto amibomi, asimbi mbeli, akomikotisa mingi, akotisa yango na libumu liboko moko te, akotisa yango maboko mibale. Et puis boyebi, mpona koloba mingi te, kopesa bapiste mosusu te, mpo tozosakana, mpona eza liwa ya motu. Mais tolakisi kaka mpo toyebisa bino ke botala bien, oyo batanga, baexpert batala bien, baétudie, bamona soki ya solo ndeko na biso oyo amibomaki. En tout cas, moto oyo atangi na bascience oyo akoyeba. Totie baflèche wana, botala makolo na ye ndenge ezali, botala maboko na ye ndenge ezali, botala position ya mbeli, botala motu na ye ndenge akweli, botala mpe position na ye ndenge akweli. Après baloba soki amibomi ou bien amibomi te. Topesi na biso résultat te, topesi mpe nini te, mais topesi kaka, totie kaka photo. Boétudie nanu, boza bato ya mayele, bokoki mpe koaider mwasi ya mowei, bokoki mpe koaider bafamille na ye. Peut-être eza kaka proche na ye, bien motika moko boye ezalaki, esalamaki, tokoki koloba sikoyo te. Mais oyo asala, atanga na makambo oyo, akoki koyeba soki amibomi ou pas. Merci beaucoup. Ezaka mpona kopesa mwa idée, mpo ndeko akufi, eza mpasi mingi, yango wana. Mais liwa motu tokoki kosaka nango te, toloba n'importe quoi, tokosolola yango nsima. Merci, bye.